Yo akomba mwana mobali wana héritier. Policier osala événement na misu na biso tuna bato tu boye. D'abord na ah mais pourquoi bango baolinga bato bakota te moto wana biye. Ya kisasa mobimba batinda héritier mbula. Mais Nzambe kaka oso alingaka yo kaka na stade de mbula ebeta te. Première kake ya liboso erate, deuxième kake esilisi biloko tout ya stade. Oreke stade mobeko ezali te, tobeti yango na groupe. Eza bandeko na bino bakoma bajournaliste ya bato. La preuve ane Ken Mpiana bayebi deya position na azali pa Fally. Oyebi yango wana yo moye okosa okoloba te. Nani nana boduka bayebi akoma po tema mobali na ye aza moto afali, akoma motu ya Fally. Héritier aza moto ya mayele. Bato bayaki wana aotala bidia oyo afinga ninga, mais zoba oyo epa na nga nabimiso kaka zo zoba zwa oza besoin combien? 150 zwa bango tu bazwa 150 150. Ngam nayebisa o po héritier abombelanga te na nde bauti ozwa bambongo bango nyonso tu bazwa. Donc oyeba kogumbamela ye, mais obosani ke yo okende kozwa mbongo kuna. Et concert héritier eza échec. Concert ya héritier eza échec total. Omoni, héritier azolinga prouver Fally. Nazali parti pour te, mais Fally aza mwana mayele parce que ayebi bokoko, kontoyaki bakoko na ye, bakutime na ye. Toza besoin koko te. Héritier talaka ya mikini mobimba mulu ebeta kaka na stade ebeta te. So bakoko baya kosana so bandimaki kaka na stade ebeta te. Bakoko bandima Nzambe ti koko nini aoya mpo soki soki koko wana azali danger, fa babeta mpe na stade. Héritier ayi la chance, azwaki grâce ya bapapa na ye, bapesaki ye pouvoir comme dernier fils. Héritier abeti conseil ya ye moko. Bino wana s'attendre le roi de fire mpo boloba mwa ndenge héritier abeti plein na ye échange o plein eza te. So soki le roi de fire o te asali plein mpona Wera, engai koma bongo. Soki papa chéri ayaki bongo, asali plein mpona papa chéri le point totindiki déjà ekepa Wera te. Et puis ye moto aye ofungola yango te. Boyoki te, toyi so sikoyo tozongisi le 27, totindika koka moto oyo omoniki aza danger abima va slogan mikolo wata chou wata bebe telema totemi tozi wata chou wata bebe wata chou wata bebe. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Voilà, vous êtes nombreux à nous suivre sur Congo Mokili. Ibrahim Abdi, moi, Yakolo Lopangu, encore une fois ensemble, na bino par rapport à l'actualité. Mambo belé, mais avant de commencer cette émission, Arnaud qui est derrière la caméra, la grande équipe de Congo Mokili, Bama Sananga, tout, on va à Paris, Londres, South Afrique, Maroc. Aujourd'hui, on a le plaisir ya koyamba moko ya Wenge pour que tomeka kobeta na ye l'actualité elekaki biso le 25 décembre par rapport ya stade de Martyr Héritier Watanabe. Je reçois pour vous Papi le Prince, autre meka mpe kosola na ye. Balobi le transfert le plus cher oyo lelo collaborer mpe na Héritier Watanabe par rapport ya baactivité différent ya Héritier Watanabe. Mais lelo toyambi ye mpo ameka mpe koéclaircir bino bato botalaka biso tout ce qui s'est passé na stade de Martyr. Bato balobi mwa toro baanalyse banini banini, est ce que concert esimbaki to concert esimbaki te? Donc nga na mopanzi sango toza wana kaka mpona kosala mosala. Donc nakopréféré vraiment mingimingi bato oyo bazalaki à l'auteur ya événement wana, notamment Papi le Prince oyo asalaki bongo campagne ya stade de Martyr. Na ye tomeka kosola soki emarchaki to emarchaki te na ngambu ne, parce que balobi awa tosolaka mingimingi vérité, rien que la vérité. Merci na ya Aline Mwimba depuis Paris, Dr Jackson Lubanga, Emerson Lubanga, boza ebele, boza ebele. L'honorable Gaëtan Kodia na Brazzaville, Olivier Dumuna bosanaka te. Encore une fois, bamasa to botalaka biso, Bruno Lubika mbongo ya propre, un grand merci na yo parce que osalaki nga geste moko le 25, nazalaki bien mpona yo. En tout cas, un grand merci à Bruno Lubika parce que azalaka na souci na biso bachroniqueur, bandeko mpe basalaka mosala bien neti ngai. Un grand merci lisusu na vie na biso, na vie na biso. Savané Mwati oyo azalaka bongo na Didi Kinwani. Merci mingi. Je reçois pour vous Papy le Prince, à qui déjà je dis bonjour, merveille Papy le Prince. Ouais, bonjour, merveille à toi, mon cousin talaka yo. Oyebi kaka te bana sika tokoki kokota, donc aso Nzambe lo apesi biso grâce, tokoma baebele bakatani, vraiment bakatani ma biso ti sikoyo tofete mpe Noël na minzo, toki mpe na bonne année. Donc c'est-à-dire que grâce wana eza donné par Dieu, c'est pas pour nous, parce que bato wana tolingi bango na eloko te. Donc c'est-à-dire que ntango tokomi, faut d'abord koremercier bango et puis na kozala vraiment bref ya koprésenter d'abord bacondoléance na mon confrère propre, mon collègue oyo bayebi lokola lipasa na ngai, Sankara de Nkuta, oyo auti koperdre papa na ye. Donc paix à son âme, notre papa. J'espère que bana Mbanza Ngungu tokozala na bino elongo, donc mpona kolela papa na biso. Et puis ba bon rétablissement ya collègue na biso Purge, mwana mboka, parce que azobela. Donc c'est-à-dire Nzambe alola azwa lokumu. Toyebi ke eza kaka nzoto eni eningani la. Nakozala nga ntango banda parole sans pourtant na remercier mon big boss Werrason, le roi d'Afro. Azotala nga na yo, Arno na mopanzi, azofilme biso, so baotala biso en direct apale oyo Werrasonique. Hein? Le big boss oyo aso motema, mama CDG Mampata, mama bota bana baidika baaméricain na baaméricain. Lelo nakóma na telefone na nga, navanda mpena boye, Undertaker oyo akacher: "Allo Papi le Prince, boloka nini yango? Bana bino exaucé na Gladi, bana pays na biso na États-Unis, badistingue na bauniversité, biso bana baodistingue te." Gabi: "Non, c'est pas pour moi, eza éducation bazwi na kati ya famille Makanda. Makambo wana bokogangelanga te. Fo botuna frère Patrice, botuna ya Jonas Mbesi, botuna Ginkoi, botuna Mampata ndenge abokola bana na ye na etindi batangisa bango epa le roi d'Afrique. Nde boyeba bana bino mpe bakozwa mpe age ya kosala nini makambo nete so comprendre." Donc na remercier mon grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo, monsieur Zéro Fainéant oyo olingaka makasi. Archevêque. Archevêque Bem Lobobo, monsieur Zéro Fainéant na honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy. Et puis bana oyo ya ngai, Omba na Chako mibale, Omba le sénateur, Chako marché central. Donc Omba na Chako, donc famille Maloki, donc bana na ngai, donc Omba na Chako babundela nga oyo omoni so Ibrato alobaka ke te bakolo mouvement. Donc soki na ndenge mpenza Kisasa awa ebele baza batya makelele, Omba na Chako moto alatisa bango. Donc bana na nga mpenza, donc baza wana sika baza bamoti makasi. Donc votre papa est là. Voilà, votre papa est là. Bon, d'abord, c'est un big boss, le roi de la forêt. Et puis nous allons rentrer. En tout cas, en tout cas, le roi de la forêt, ça va vraiment. Donc, la minute, tu as ta petit dans la dena, coopérant monene na kati ya ville. Donc, ye pena bayebi pena na ndenge ya ville, so ye na ndenge bacoopérant, omona petit dena nde aza wana. Ye sikoyo alingaka basiloga ya betanga abi awa okufa tya tembe tya pamba osiliki. Ah, osiliki te, Honore? Est ce que basiliki? Est ce que Chapalo bato basilika? Ah. Donc c'est-à-dire merci encore une fois na bato nyonso bazolanda biso. C'est-à-dire que na minute oyo, bato nyonso bazelaki Wenge Musica Maison Mère mpona kobwaka disque na niveau a ya décembre awa, le roi de la famille ayebisa bino, en tout cas 2023 nde tobwaka moko te. Moko te ezwa na 2023, parce que totikaki ta na mwana na biso, parce que faka clôturer année en beauté, c'était héritier. Donc c'est tozalaki na temps mpe te nini te. Et puis masa ya le roi de la famille, bino moko boyebi, auti obwaka Papa Chéri, Papa Chéri auti obwaka balle de match. Donc c'est-à-dire il fallait que le roi de la famille, ah, boninga na nga, ça fait longtemps banini abimisa disque te, obimisa disque carrément na koétouffe te na ndenge ya bien. Donc aza lokola lipasa na ye. Donc le roi de famille atalaki bacalcul wana, parce que moni bato ebele bazosala musique, bazotala calcul te. Ozotala musique mokolo obimisa, ozoyeba te na obimisa mokolo nini, na osala nini. Oyo obimisa mokolo peut-être dena ayaki peut-être na liti moko boye, Anne Marie Bereta fage etekama na kati ya Chapalo. Yo obimisa jour osala fête esika na siko nani akotala fête? No ete soso comprendre yango. Le roi de forêt azalaka yango, babengaka ye Nzambe ya stratégie. Masa na nga abimisi bao totika. Donc c'est-à-dire biso 2023 moko te ezoya, moko te pene oyo kapena boye, parce que boye eza baparti bo. Ntango nga nazokola, moi j'ai fait 25 ans na kati ya boxe et puis 25 ans na kati ya judo et puis prise ya suka na nord sepelango ezanga moko te. Le roi d'Afrique, Papi le Prince, boko tobeta ndenge faki tobeta contre bino prise. Nga mpena na ndenge ya makambo basport, nga na préféra na moko tabi non, faut totya moko te. Et puis le roi d'Afrique ye mo mpe tema azalaki judoka monene, boxer. Talaka so omoni bato bamisia te batya batatouage epa le roi d'Afrique, ezalaka te omona mpena mboma liboto. Donc c'est-à-dire ozoka mundu mpena bandango ya kala. Donc aza siko niveau ya bino te na ndenge ya motu baya kotya bino batatouage. Moko te ezoya, bozala kama. Nazosengaka na bato parce que omoni biso na maison mais totravaillaka na bafanatique, surtout bagroupe esoutenaka biso na niveau ya WhatsApp, à commencer par le chancelier de Werrason oyo oyebi eza dirigé par Dr Yves Malongi. Na minute o félicitation na mutu moko atanga akoma docteur, ake sikoyo otanga, nayeba te, napesa triple docteur so ya nini, nayeba te, kotanga yango ezokende kaka. Donc toza na ba les intimes de Werrason puis les fidèles de Werrason oyo eza dirigé epai ye moko président Golf Kisola, mutu na yo. Toza na les formidables de Werrason, wana ezalaka dirigé epai ye moko président Mbila Kolo. Donc tomona Mbila Kolo, omoni coach Ngiama na Afrique d'ici, tomoni déjà ba Nico Mundali, tomoni ba Rossi Mukoko. Toza na les originaux de Werrason, eza dirigé par Fatou Boa Vida na Angola, bama Moniki na Lwanda, puis bapa Tuse Mabwaka. Toza na nouvelle génération, Dada Mozinga na États-Unis, mutu na yo. Toza na club de stars, wana eza Odile Manzaka, CPI, mwasi Nzambe. Po ye soki totangili, il faut mbala moko oyeba mbala moko ke Odile Manzaka, mbala moko bazalaka na nani, il faut Élysée Bokota cotation. Toza na les émissaires, les émissaires, tomona Patrick Fusu. Donc c'est-à-dire bino to boza focalisé na makambo sikoyo ke ya moko te ezoya 2023. Yango na minute oyo nazosenga na fanatique nyonso, mardi, mercredi, jeudi tozalaka bongo a na 155 cour de grand, toza na croisement Masima Nimba Kasavogo. Boya na le roi d'Afrique, azwa mpena temps osololaka, azwa temps mpena osola. Omona empereur JP Lumbala akosenga nzembo, les représentants vala bapano sola na Congo MDD Business Fiso Ituku akosenga, ye moko Bruno Lubika nde tosola mboka propre, aza déjà na kati avion azonga États-Unis. Ayi Papi le Prince nakei mpo mama na biso si déjà prometteur biso de États-Unis. So ndenge akei wana, akei sikoyo kozwa bainvitation na biso na Pi Roger, mpo nde toza na tozokende États-Unis 2021, ezobandela biso na beta États-Unis. Donc c'est-à-dire déjà Bruno Lubika akei, c'est-à-dire babiso nde tovandi boye, tozosenga na bino bozala vraiment donc ebele. Et puis nde babaka, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Année 2023 tobanda yango kaka toujours na mboka le roi de la forêt. Bana Bandondo, tozoya le 16 janvier na 17 janvier, toza na Idiofa, na mboka Miel de Son, na mboka Lacoste. Bana Idiofa, le roi de la forêt azoya, tokobeta le 16 na le 17. Toza bongo na kati ya Idiofa po toya kosepelisa bango. Après kozonga na biso, tobanda sikoyo baprogramme ya bavoyage oyo ebele toza nango, mpe na baconcert oyo tobanda kobeta awa, parce que omoni lelo fo nayebisa oyo une chose qui est vrai, ndeko na nga, ndako yamba bapaya te, eza ndako mapamboli te. Donc fo ozalaka oyamba bapaya, bomona mapamboli. Motu pene fo azwaka temps ya kobeta oyo enomo aye na porte no alingisi bapapier. Donc c'est-à-dire ozomona kitanisa mapapa, omonake mapamboli mpe ezoya, parce que ntango oyo ozoya mapaya, Nzambe mpe azopesa leta, azopesa parce que ayebi ke oza na charge. Yango mona tozalaka peut-être ntango oza na bana, omona kotambo otambo, ozwi te mwana mpo waka ba mwa bisi mo ebima, mpo oyebi ke lobi bana no ifo basali balia. Nzambe azalaka juste, azalaka injuste te. Donc c'est ça. Voilà, Pi Roger, en tout cas, merci Pi Roger, Nayo, attends, Papi le surtout Prince, Papi, Papi le Prince plutôt. Voilà, Papi le Prince, merci, merci vraiment, Papi le Prince. En tout cas, bateau Bota la biso Papi le Prince, c'est vrai, on a parlé de Werrason, on a parlé de Maison Mère, mais aujourd'hui, les gens qui nous suivent veulent savoir comment ça s'est passé, le stade de Martyrs d'Héritier Watanabe, parce que tu as été choisi aux Alliés comme l'un des communicateurs, il y a bateau bando ça la marketing wana. Alors, yo moko de ta part, au Monaki stade, il y a le 25 décembre ndenge nini? En tout cas, c'était positif. Positif par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Parce que moi ndenge wana toza boye, totinda bana classe, donc totinda bana classe, tobimisa mbongo na biso ya pasi po tofuta ba minerval, biti na biso ezala mwana azwa. So soki totinda bana te mpo akende kotondisa ban mpo azwa te, sikoyo tala sikoyo concert, toya tovanda, tobeta concert, tobima, bana to bazwi. Ah, Héritier ya bien chanté ce qu'il avait promis, parce que bon, nga na oyo osala depuis na motu te, mais nga na oya na koyemba, mais c'est les chanteurs son impeccable concert azo. Donc leader azoyemba na public na ye. Yo oza journaliste, ozalaki wana, leader azoyemba na public na ye. Eza bato mosusu bando oyemba, public azozongisa te. Ye moko abandi osala likambo na ndenge osisa likambo no, public azongisi te. Mais oyo ya toto ya tembe, l'homme de Christ a toujours les reins, l'homme qui se à son origine, le Manitou Héritier, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo. Systématiquement détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. Omoni otala film oyo babenga théâtre oyo ya vie de l'homme nzambe. Otala yango. Mokolo vie de l'homme akoma nzambe ayesa bato bandimelaki ye te. Voit même mwana ya eleki na ye oyo Gianni ntango bazalaki wana ye alati nini soutane na ye avandi wana Gianni atota e abi papa leki tika bafanti kota na ndako olonga su sutanga ake mosala Gianni azokende video esaki nini Gianni mpo ndimela nge nakoma nzambe nde ozokende na mosala so okomi wana buibui abo abonga akoma buibui abongi abenga bango asi bango nini bondimela papa leki akomi nza nzambe c'est-à-dire nga mpe bondimela héritier aza moto na te na tembe zala bando so ba démonstration oyo basali héritier le jeudi avant concert baboyi banile concert ya héritier jeudi concert eza dimanche non jeudi omoni kaka banini na bino to banile héritier alela héritier réseau sociaux te baministère na bino oh, baboyi yango babi eza nile concert yango eza nile ndeni biloko to emati bapancarte makambo nyonso eka nde basala sele yo baye bameka epa héritier babosana héritier aza ministère présidentiel bazwa biloko ya likolo oyo eza na age na bango te. Héritier alela fukama bima libanda. Héritier aya tovanda boye bazwa pele ya liboso zwa pele wana eleki niveau makasi bando benga bato ya boye bayike banile bango mo bango babenga héritier lokola babenga bino lokola omoni lelo mopiko omoni nde tosa alakelele bana mabata te bayebi concert totikeli yo omoni journée ya dimanche ekende ti le lundi bazongisela biso concert jour yango tovandi na héritier na ndako batemoin baza tokoma le dimanche ta dega motema mabe nayebisa yo masanga papa na biso général kasongo naopesa message oyo epa na yo bino ozwa bakonzi bosala mosala kitoko mais eza na bato bodirigeaka baya mpo babebisela bino mosala yango papa na biso félix alobaki ke ndenge eza wana mboka esi ekufaka kala parce que amonana ata napesi yo osala nini osala noka buzo buzoba tala bapolicier yaya eh, moni lelo ezalaka mposo ya mosala okoki cv bo pourquoi ba policier bakota bapesa bango cv fo balakisa pete oza na diplôme bo eza na diplôme te lakisa biso ata diplôme d'état na yo mpo tokota yo na kamwa ya de policier mosusu batanga te nazoya kokota nga moko na bavideo eza oyo na oganga na kati ya porte ya stade omoni le samedi topesaki tous les journalistes badge ya presse mpo ezala accès parce que journaliste omoni presse eza quatrième pouvoir mpo eza na accès ya kota na kati ya stade me nakuti journaliste atelemi moto azobo ekoti oyo nga asenge billet oh, billet nde ngai yo na presse presse yango eloko nini longo wana apesa billet nga mpe naoya nga mpe nayi na badge ya pre ya presse zwa nga kameka nga zwa yeba te olingo omeka siko sorcier waza age ya motu yo olinga komeka te so bajournaliste bazali na kati banani bashadrak presque bajournaliste bazali bamoni siko arrive ya papi le prince public emoni papi le prince moto ya succès porte pas we wera azoya siko baganga papi akota siko osanga baventilation yo aventurier yo omona elo alati te alinga baposte oh, yo oza telemisa journal ebandi otelemisa journaliste yo alobaka nini fana oyo aza journaliste ayebi soki aza presse donc yebi te presse ya journaliste donc classe eza te donc ye fa bayese koma journaliste mpo ye ayeba ke moto aza journaliste to bayese presse yebi ne signification presse te natali na bia policier policier azomona moto ana billet maboya akota donc yo soki billet mais faut pese 1000 francs naye te so comprendre mpo akotisa yo est ce que ozokota kimoyibi tala bato nde batondi libanda kotisa bato bato bayi concert yo bato mo batrike bato yango nasalaki mbala moko émission en pleine porte oyo eza wana na réseau sociaux mpo nalakisa mpe bango nde baza kimoyibi kimoyibi tobengi kimoyibi Là, ozofunda ba militaire nazoloba ngo te nazofunda nazoloba ngo parce que le, la vidéo ezokota par est ce que ntango naloba ngo nazo reconnaître te ke naolobela bango ozo reconnaître balobi les propos tenus émission s'engage leurs auteurs c'est moi qui parle moi j'ai perdu ma mère na désert na 2 heures du matin mama nanga kufa époque eza confinement na confinement baolinga te corps euta ndako eya na kati ya morgue zompane il faut d'abord passer tokende ozwa motu moko na sous-sete moko wana baosa constat ke moto akufi na ndako chef du quartier akomela bino papier mpo botika na morgue na 2 heures du matin naye na coin na biso mama nanga kufi anga naye na coin naye ozwa policier mpo ayosa nini constat asengaka 50 dollars te ngai na pasi osenga 50 dollars. Mais comme Fally basa kosa na bimisi yanga, napesi ye. 2 jours passé, navanga na kwa na bakunu bakokatana. A nabengi policier, boya na kunu na boya epa policier, parce que bikunu nazwa eloko te. Masa na ngai, porte parole ya Bill Clinton, fondé le père, bamenace. Tovanda na nga bana epai ya ngoma, tokozwa mbila. Policier na susiate avandi na mwasi mo, basi bazwa na quartier, bavandi wana. To bavandi wana, oyebi nini? Oyebi nini oyo azosala te? Mazokoma balisa bamoto oyo ezokota. Donc efini ekoma bamoto ekota mpo elala kuna. So mosala oyelaki yango, yo osala te. Policier asala 24 sur 24 heures. Les autorités, je pense que bon, t'as la biso, bon, mais quand résoudre cas. Yango nazokende boye, tezela, tozokende malembe. Voilà. Omoni biloko mosusu osisa yango boye, bato bayoki suka na nga te, bakanisi na nde kofinga bato. Il faut nazonga mpenza na su na suka okoma zonga. Nga tanga baclasse na soki naza na papa nani, Ombala Chako, Ombala Chako, baza basénateur, famille Maloki. Bamisio omonaka wana ebele balataka epai Ombala Chako. Donc c'est à dire que ntango nazoyebi soki ngai naomona policier mabe azosala, motu mpena aza na billet, et puis basali nde yo so oye ozokota, okoti nano, okoti na kati ya stade, esika conseil ezebeta te, mokoti na kati ya lupango carrément. So oza na billet te, moto mosusu naza azwa billet na nde banda ta kosomba na kati ya stade. Yo moto oza mieux placé, yo ayebisa baoteka billet a awa, mais yokani mutu moyibi moko ngai okende na ye obanda obotele ni portable. Policier ya Congo aza na complexe ya portable ya motu na biso. Voyage moi, papa Kasongo, papa China Kaso avoyageaka, ngai na voyage, président de la République, yo voyageaka, ozo comprendre? Toyebi nde vie alibana ata na Braza pamba. Policier akozala complexe ya telefone te. To bandidi ya complexe ya telefone, boto boso toyi na iPad, obomanga te, obandi obomanga. Donc premier soin ya policier, so akangi, fo akoti mabongo na poche, abotolo portable, ayiba mbongo na yo. So moto abongo tobenga to yo sikoyo, yo okanga moto ayibi na moto ozoyiba nga na poche biso nani, yo mpe boya miyibi no mbadesi nete so tokoma. Si, si. Donc c'est-à-dire omoni, à part bémission baoyo tosala, bémission mo tolobi ape momoni baso na politique, nasepela sango mokolo ayambi ngai, asepela moke na mi Papi le Prince. Nga mpe nakoya, eza te fo nalata veste na tie ne mpo babenga honorable. Naoya mpona bapona Congo, eza te fo navanda ngai na poto, babenga Bokecu, nazala combattant na poto. Aoka biso mpe na Kisasa, on peut être des combattants na ndenge ya Kisasa. Merci. To na besoin vie ya bato ebo ebonga. Lelo to na basociété te, parce que oyike nde tovanda boye ana Congo, bato bakoma vivre kaka nde na oya boye, ayoteka bilamba na ye mpo bana ne balia. Nga na obima naloba mpo bana balia, sénateur Omba bima mpo bana balia. Bon, mokoni to bake tobimi mpe mpo totonga immeuble, mais kaka bango fo batonga baimmeuble, so bazoyiba bango mpo batonga immeuble. Donc totikala biso tokola, toya kuta baparent na biso tuna bandako bongo. Biso sikoyo bana tobota, soki tobana bandako te, totikela bango nini? Mpo akomaka bakuluna. Botia biso basociété. Congolais tout nde aza courageux. Quand il y a boulot, tokende zombwana, tokende. C'est-à-dire que bato baboma biso eza pays. So biso fo todéclare par rapport ya pays, tokodéclare mpo na yo te. Pays etiela biso basociété mpo biso totuka tosala, tovivre. Policier osala événement na misu na biso, tuna bato tu boye d'abord na ah, mais pourquoi bango bakolinga bato bakota te? Moto wana na billet soki bwana nini. Après yango yo akomba mwana mobali wana héritier toyekovanda boye, ba tokoti na sa na stade ya Kisasa mobimba, batinda héritier mbula me Nzambe kaka so alingaka yo kaka na stade ne mbula ebeta te. Na Kipwanza mbula ezobeta, na Victoire mbula ezobeta, 24 mbula ezobeta, Lembe ezobeta. Masa na nga kusankara abenga: "Allo le Prince, neni position neni na mbula eza a makasi mona kota eza te, bino kuna ndenge?" Ngai ese te, a mbula ebeta tabe arien kosi. Atindi nga na video pa ya mbula ebeta kuna. Maintenant na tie video, natinda banoko oyo te, mbula ebeta te, andima te. Tala ekomba mbula ebeta te kaka na stade Kisasa mobimba mbula ebeta. Donc c'est à dire que moto aza na ndambo abima na mbula eza te mpo eko concert. Première kake ya liboso erate, deuxième kake esilisi biloko tout ya stade koreke. Nabengi toto: "Ah papa, concert oyo na abi papa basala groupe mpo na nini nini, concert Héritier abeti, nayesa monde ati abeti yango na groupe moi, bato bana bacourant sali mobeko oyo ezali te, tobeti yango na groupe mpo na nini? Eloko esali kaka échoué." Tala, Congolais aolandaka mu mutu asali mabe ide mpo olandela mutu mpo eloko échoué, tozoyeba te. Nzambe alola yo sa grâce nde babengaka toto atembe motu oyo esili annonsaki abai: "Je vais jouer." Esali bien na ye. Otala ntango toto akoti kaka. Yaya lomoto stade eningani na public ya Héritier, na Héritier moko azwi jusqu'au bain ya confiance ya bino, ya kolinga bino na motivation. Omona mpena artiste azalaki aimé, concert impeccable, son malgré la groupe, son kitoko, mamutu kitoko, nyonso tu kitoko kitoko. Soni sikoyo eyepa bato, so bato bandenge kozwa sikoyo baimage ya ba 11 heures, ya ba 12 heures, ya ba 13 heures, to tosali piaka, comprendre? So bazwa sikoyo ya 18 heures, to bozwa wana heure wana, Héritier nakoti te. Zombwana eza déstabilisation oyo mokili elingaka esa esala. Sikoyo tellement nakokenda bango boye et puis na annonce bino. Na okata oyo te, Papi le Prince. Mais Héritier avait financé de pages YouTube, mais ces pages là oyo Héritier afinançaki mpo basala campagne ya concert wana, mais bango nde bandeko kopesa bato ya bandeko batalaka mpe biso sur le plan international, bango nde bando kopesa information, c'est-à-dire na 11h, 10h, 9h, 8h ti Héritier bete concert, bandeko kolakisa biso kati na libanda. Voilà. Alors c'est ça, olobi bien. Tobaki porte efongama ne 9 pour entrer, n'est pas la commencement du concert. C'était ça. Omoni basécurité to ezalaki wana, Héritier afuta mbongo, la police bafuta bango, baye kosala mabe kuna pwani po mbongo esi bapeyaki bino mpona sécurité. Tolobaka ke police eza mpona kosécuriser peuple, so bango bakoma biso benemi na bango mpona nini? Là, il faut te passer un message. J'en ai pas. Esi topase déjà, azoyoka biso. Bango bazela, okeno bien, oyebi bapesaki page wana. Donc c'est-à-dire trucage ekozala nyonso tu ya vie mwana mokilo yango moni kopesa face à vie no te, po biso futi déjà, ta biso tofuta voie même assurance, po même tofuti na assurance ya bato eza Héritier, po ta ofuti makambo ya santé par rapport vis-à-vis bano amona ke bato bakufa na concert Fally, bakofutisa Héritier na santé na nini, assurance ya bato, ya bato oyo baoya. Ya omonaki na kati ya stade, omonaki 4 ambulance ya otambola ya président ebali otambola stade mobimba, c'est-à-dire il a payé voire même ntina niveau ya assurance. Sikoyo bino to bafutaki bino la police mpo boya osala sécurité, mais bokomi sikoyo kosala botriquer. Sikoyo ya oya osala bwana osala, donc soki ata oza na billet, so ozangi 1000 fois, bakoti na kati te. Mais le message a fait quoi? Il a déjà payé son argent, donc ayebi ka sécurité ya tokomona moment moko esenga mpenaki toza mpena moto ana événement, basengi mpenaki te FARDC moto ya BPM be mura, tosengi mpe papa Fati tika mpe mura eyaka mpo mama mura totika mona basie wana te. Kaka policier moto ya motema mabe, ye mpe kaka moto atrikaka ye vini, amonika so mwasi na mobali batemi na nzela oyo bozali bokanga bango, lokoso na bango ekomeli ya bapeuple. So peuple babike bino baza nini, ozompa baza bino, faut bosécuriser bango, mais bino bosécuriser peuple te, okomisa peuple nde lokoso na bino moku na te. Sozo comprendre oyo tu tobeta deya, tobeta deya génération oyokango. So nakosi, bato balobaki ngai nakokosa. Eza makambo esalamaka mwa ndimo otala makambo esalamaka Kongo yango. Leta bino bokanisa Kongo ebonga, leta aka bato oyo bayokola biso mabe bango oyo. Après yango sikoyo toyokende boye wana ezali répondre napesaki mpasi oyebi ke bapage bafutaki. Donc c'est à dire que nous, il y a des capables ya kosala nini, ya kokota nene bosala boye, bosala boye, ezali ebele yango. Mpona yango conseil kitoko togagner, parce que fanatique to Héritier moko tatika obeta lisolo ke Héritier a raté, mpo Héritier apromettait bino: je vais chanter. Bato babi son kitoko, musique kitoko, et puis tobandela bango mo le 27 août ya 2023. Tokoma wana le 27 août, parce que makambo ya kobeta eza vraiment ebele. Nalei tokende vraiment calmement. Le concert a eu lieu, mais le concert, côté podium kitoko, côté son kitoko, mais les gens réclamaient la population. Bon, sikoyo selon yo na age na yo na classe otanga, définition na biso ya koya concert ezani yo oyaka concert mpona osani? Mpona oyoka musique. Parce que oyaka mpona Question eza yanga, baréponse. Voilà pourquoi la Laisse-moi poser la question. Les gens réclamaient yo mpe sikoyo ocontredire nga te. Tu m'as posé la question, c'est moi naza oyo mpona répondre public. Eta question posé nga, nga na répondre public, eza su ya yo te. Mo nde tovandi boye, soki mpasi aye na Congo te, bato bakokoma jamais na kobebisa motu na bango na classe, babosana na vie na bango. Moi, j'ai des temps à passer là-bas de l'école, c'est-à-dire toi toyaka concert, toyaka mpo toyoka bonne musique, tomona leader oyo olingaka, oyoka musique oyo akobetela yo. Toyaka mpo te toyaka kotondisa pla place. C'est-à-dire oyo bato bayaki esengaki mpe Héritier ya yango wana plein esalemi ya moko. Nayebi te, bato baza na besoin Héritier mpe aboma bato mpo bolobaki tosali plein, tozokusa bato, nayebi te. Non, bato baza na posa Héritier aboma bato te. Bato, il y a de preuves, je pense que Arnaud va commencer à illustrer les images. Yo oza, yo oza journaliste, olobi yo oza journaliste. So bani okokota na compte ya bato te? Ya peuple te. Opose ya question. So nga mutu mpe naoyisa peuple, obina topose question te. So nga na pose bato question te, eza yo te. Nayebi, bon, nayebi te, plein na bino ya mboka oyo ezala moto akufa, parce que tozokufela deya bato kuna na Est, tozowa bato bakufa awa awa Matadi Kibala, bato bakufi. So bozali na besoin Héritier mpe akoma bato awa na bato bakufi kuna. Concert ya Fally, boyebi bato bakufi. Bolingaki mpe ke concert Héritier bato bakufa mpo moto akoya na nsima kobeta, mpo bato bakomisaka stade, moto akoya te, bato bakufaka. Soki bato bakufa na concert Héritier, ese nani soki nga alingaka lisusu événement na stade? Mpo balinga bakomisa mbala ata moni ndenge Fally babaki bato bakufi. Soki ka Héritier bato bakufaki carrément, stade ekangami. Voilà, il y a d'autres confrères journalistes qui ont réclamé que Héritier, la date où abeti concert, c'était pas vraiment le vrai date oyo abeta. Parce que date wana Noël, bandeko ebele bafetaka na baparent na bango, bana na yo, bana na biso, surtout bafrère na biso, bandeko na biso basi bafetaka en famille. En tout cas, la date oyo Héritier aponaki ezalaki vraiment bien te, en passaki bien te côté ya date, mais spectacle mamutu kitoko. Et puis bato balingaki mwa plein parce que babi Héritier Wata moto na tembe. Lelo na baréseaux sociaux, tout le monde a changé kombo Héritier. Eza susu Héritier Wata moto na tembe te, ekomi nde Héritier Wata Mpiaka. So wana eza bino bandeko na bino oyo banini oyo eza pa toyebi bino tu bajournaliste bokoma oyo aza ya oyo. Ok, bino moko na bajournaliste balobi déontologie journalistique ezoyisa bino journaliste face au milieu du village, mais bino bokoma bajournaliste. Il est bon de faire la critique. Non, non, nabi boye. Il est bon de faire la critique. Non, non, bon, par rapport à toi. Par toi, rapport à écoute, moi, écoute, omoni yo nde oza boye, bajournaliste mo oza so oyamba Dedimula, oyamba Garçon Plaisir Ferré, oyamba nani, parce que tu fais ton travail. Mais il y a des gens, d'autres journalistes oyo baza bandeko no. Pourquoi babamuyaka mwa fingisa bayaka nyonso? Moto ayibili ya na kati ya ndako, ata yibi mayebo, yebake so eloko ata mbisi mo ebungi, ya moyibi eza bandeko na bino bakóma bajournaliste ya bato. La preuve ane Ken Mpe na bayebi ya position na azali pa Fally. Oyebi yango wana, yo moye okosa, okoloba te nani nana boduka bayebi akóma po tema mobali na ye aza moto aFally, akóma motu ya Fally nete. Soki ocomprendre, tokei neti bandeko na biso oyo banani oyo bachaîne oyo bayebi na bato ya boye zomba. Donc c'est-à-dire, il y a des journalistes oyo baza bato ya bato wana, baza obligé kosala oyo ya bango. Biso sikoyo toza obligé te ya kolanda bajournaliste wana. Mais Héritier batana bakolaboraki na bango. Onabi Héritier aza moto ya mayele. Bato bayaki wana aotala bibia oyo afinga ninga, mais zoba oyo epa na nga nabimiso kaka zo zoba zwa oza besoin combien? 150 zwa. Bango to bazwa 150, 150. Ngam nayebisa o po Héritier abombelanga te na nde bauti ozwa bambongo bango nyonso to bazwa avec Héritier ya Afrique d'ici 150, 150, 150, balotaki na bato nyonso. Yo moto balafi Héritier oyo moyiki obimi zoba, abiso mwana moke, donc oyeba kogumbamela ye, mais obosani ke yokende kozwa mbongo kuna wana. Sikoyo nateki mpe ya baleader oyo bato oyo basalela bino, bazwaki bango tout, tout sans exception. Héritier aye azwi ntango ake kuna, aboyi kosala mosala kuna, ke obima moto amala esika futamaka. Mais okendaki kuna ndeni mpo biso eza te fai bafilme bango wata aza na tana te, bafilme bango. Moni bandeko na bino bakóma mpena bayebi ke oyo aza moto oyo, oyo aza moto oyo. Donc ane journaliste te, po journaliste faut aza au milieu du village, ozomprendre? Donc c'est-à-dire biso toza na temps olanda bango te. Biso tolanda take tobeti concert kitoko, impeccable, bango te esalami. Tozoprouve bino sur le 27 tozonga na août. Le 27 bozonga parce que Héritier eloko makambo esimbi te. Parce que na ndeni oh mise vie ya mise fo producteur alukaka ye ti tala Héritier abeti awa, ma producteur oyo aza Paul Tudul, aza Paul Tudul. Zwa tiko baye olanda eti ah akoki obeta le premier wapi? Na Angola. Na Angola. So bato balinga sala ni guerre, bayesa biso le premier abeta mpo ye abeti awa, abeti a Noël, abeti awa bonani, abeta na Angola epo abeta na bavoye ta bamisia nde baolemba avion. Tala misia nde baolemba avion, batia fruit d'ici, baye babeti awa na kati te, baokota avion so bakei. So bato batia ni guerre, baobeta. Bavie na bango eza. Donc musicien, il faut ozala production. Yo nde oza boye, chaque jour faut tournaka, il faut ozala invité. Quand tu appelles invité, mosala oni ata na chaîne oyo bokabwanaka, mais oyo akotisa eloko te. Sikoyo ye vie na ye ezokotisa eloko. Sikoyo mutu babi mamu tu tosala, faut tomona rendement nango. Yo mata 2022 ta suka, il faut yosala bilan nango. Est ce que na vivre nde po ekota 2023? So mutu oyo omonake aobeta, ntango asisa ngola ye ake États-Unis. So mutu abongo okompare na nani? Po ye azokende, ezokende, ezokende. So mutu alinga swana na ye ya yo ekei wa wapi? Bopose bango question te. Héritier n'a pas le temps ya kozwa batemps. Héritier, tour de contrôle, abando raisonner ka ya mutu moko boye, ka ya mutu moko boye, ka héritier akomi concentré, concentré ya makambo oyo azosala. Ah, na minute oyo nabenga nani mibale, sénateur Omba Chako na marché central, famille Lobobo, position eza nde ndenge nini? Est ce que bamusicien na concert wana, bino bato wana na marché central, bilamba nini bakoki kolata? Omba bake basoki na Nixon buti, tobimisa baplan boye, bakende yango. So héritier bano raisonne. Yo mutu mo ovandi no soni na wapi, osala débat moko boye, sika mpe osala débat, batali lipapa noloka encre te. So héritier ako raisonne makambo bongo, héritier akoma koraisonne makambo mosusu. Le Prince, position moni bahéritier bango bakóma nango, badenda baa na baide nde naza boye, nakɔta na trie baplan moko boye, nakobimisela bato na ngai ya ba DGI, bamukulu, bamenge zompane, bato ya chapalo, baplan mpo na kotisa bana nga balia na ndako. Abanda oraisonne mutu moko boye, ayobanda kopi lelo ando badena ana azalaka na biloko bien te. Ese ya kokipe mutu abongo? Mais bakoko mpe baoréclame héritier, amoni bango te. Bakoko wapi? Bakoko. Toza mpenza bakoko te. Héritier, talaka kini mobimba, mulu ebeta kaka na stade, ebeta te. So bakoko baya kosana, so bandimaki kaka na stade ebeta te. Bakoko ba Nzambe ti koko nini aoya? Mpo soki koko wana azali danger, fa babeta mpe na stade. Yo momonaki yango, Kisasa mobimba, mbula na stade, mbula ebeta te. Siko koko wana oyosala biso nini? Nzambe esasala biso eloko. Siko toyoluka koko wana. Bakoma bakende esika moni mabulu oyo mbula ebeti, ebuki libulu, bato bakufi, bakende kuna place minene, bakokuna, bakobongisa kuna. Totanga deux messages moko eza na réseaux sociaux, totanga yango avant fin de cette émission. Mais Papi le Prince, héritier akontaki mingimingi na bandeko ne ya Wenge, notamment na papa na ye, notamment na frère ya papa na ye, papa chéri, et puis Werrason. Mais on n'a pas vu ces grands leaders là batya héritier poids na concert. Akontaki mpe na bango te, ngam na yebi so. Kokonte na bango te. Yoka, yoka, abandaki plus. Ezela, akontaki na bango te. Héritier a eu la chance, azwaki grâce ya bapapa na ye, bapesaki ye pouvoir comme dernier fils. Bapapa wana mpe basali nini? Balobi en tout cas, ntango yabi papa na obeta concert, c'est bon, basouhaite kende vie na biso mpe mopau. Botaka bato asali video ti mpo na soutenir héritier ti ezali mpo soutenir héritier. Le même bino ya réseaux sociaux, bomemi awa na ndenge ke Wenge esangani nyonso mpo bacombattre Fally. C'était ça. Donc réseaux sociaux bayi bongo te. Réseaux sociaux. Wenge mobimba, clan Wenge. Parce que bino bobai clan Wenge esangani, est ce que yo mona papa chez kuna? Yo mona ye Werrason de roi d'Afrique azali kuna? Alors pourquoi? Yo leso eza parce que écoute, yo na panda yo ndenge biloba loba bino réseaux sociaux. Soki moto asoutenir moto, est ce que esangani mpo bacombattre moto? Héritier abeti conseil ya ye moko, bino wana s'attendre le roi de fire mpo boloba mwa ndenge héritier abeti plein na ye, échange o plein eza te. So soki le roi de fire o te asali plein mpona Wera, engaki koma bongo. Soki papa chéri ayaki bongo, asali plein mpona papa chéri. Donc c'est à dire congolais azaka moto ako contradictoire ya mutuna. Basalaki tia bamessage. Message yango basoutenir, nalobi boye. Bango, s'il te plaît, basengi. Basengi. Papa, bino bémission tosala. Non, vas-y. Tant moto abe soutenir yo, so bapublic to eyaki wana, est ce que mpona compte oyo aza papa chéri, ou bien eza ya Wera, ou bien eza ya Kofi, ou bien eza ya Fally, ou bien eza Ferre? Mot d'ordre. Mais kasi po bato bayeti ezali bango baya, ou bien public yeya yango, public yaki ti. Maintenant zela, conseil tobeti wana, lakisa siko totia video conseil tia bete mpiaka. So faut bano déterminer na zela. Sur 80 000, sur 80 000. Non, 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 écoute, il faut être zoba otuna baquestion. 40 000. Nalobi il faut être zoba yo poser na baquestion. Mais nayebi kaka moto, il faut être zoba. Excuse moi mpona koloba na yo mpe na salle de martyr, plein bato wana, obanda odétermine ke odétecte ke oyo aza fanatique ya JB, oyo aza ya Fally, oyo aza ya Ferre, oyo aza ya Fabregas, oyo aza nini. Faut être zoba bato bapose bino baquestion wana. Yesa bakaba bapasa na bana eloko te. Neti ngai nazwa chance, moi j'ai perdu mon père, j'avais l'âge de 8 ans. Papa nakufa 1986, nayaki classe ya Kimonza na internat. Baninga bakoma soki toye na parent, ngai nakoma tuteur nabonga mpe grand frère na savait même le na Paris, mais nazwaka éducation otanga. Nakozala na conscience ya bongo te ya bazomba bato batanga te. Comment mutu bayesa bino moto asoutenir abi balibaki osoutenir abi ye moto aya te ve na biso mopao? Ntango ayebi oke kosoutenir Héritier, est ce abi ye moto aya basengi bani fanatique na ye? Ntango papa si asenga fanatique ne lewa fanatique na ye, soki bafanatique baye wana, so yo moto ozobaki yo ndenge nini? Est ce que bokodétecter ndenge nini ke oyo aza ya Wera, oyo aza ya Papa Chéri, oyo aza ya ve na biso mopao, oyo aza ya Fabregas, oyo aza ya Déplique, oyo aza ya Robino, aza nini? Moto abotanga okende na baréflexion fo mona te mpo bana nekop bino nde fo bongo bazoba na baklasse batanga te. Congolais piaka mboka oyo, makambo nyonso tu ekomisa motu nyonso tu na vie ya koraisonner, raisonnement ya buzoba. Yango nayebisaki yo ke ntango nayebi so mambo ya policier, moto aza mena biyeno yango, mais faut pesela mille francs vokota mo te. Motu ya motu, est ce que moto abonga nini? Mboka motu mpene abongo, yo monaki yango ti ozotunanga makambo bato, tandis que toi tu étais na kati ya nini, omoni makambo te epasaki. Motunanga makambo ya bato mo boye oyo motu na bango esala te. Nga mpe so ando répondre makambo mo te, to biso bazoba na ngai na bato wana tokoma bazoba. Donc c'est à dire toi, donc tokei na biso ke le 27, donc oza na bete tosala émission. Émission so tosisi likambo, tolongo tokei na eluka mosusu. Oza nonga esika wana, balobi balobi, est ce biso kovanda na bato balobi? Est ce que yo parent lokanga parent navandaka na bato balobi, nakotamaka mosusu te? Alors pourquoi bato balobi ti moko mosusu otika na monde si je savais soki nayebaki? Voilà. Merci Yaline Mwimba Otala Biso, l'honorable Gaëtan Kodia, Docteur Jackson. Bruno Honorable Gaëtan Kodia, voilà quand même tonga to ba bien. Sozo pose ba ta valeur kuno tcha bango, wesanga mutu mo alobaki bo. Gaëtan Kodia ko ba non, na ndenge peut-être na minute oyo toza boye, fin de l'année. Papi bala ba swata mo ba de mades. Soso yango kautani. Zotanga bato esengi oyo bakoporter biso un plus. So yoki otangela bato mo oyo nayebi te na vie na bango, peut-être na famille na bango aobeta lisolo, azoswa na mutu mo na famille na bango, ata mutu mo ata aza chef du quartier na Tomoni mwa beaucoup d'insultes na réseaux sociaux, tolobela yango mpe moko. Te, toza ata tolobela po toala mpe na tante fo nakende na yebe émission mosusu fo nakende ozobelanga te ebele. Voilà, deuxième, pourquoi deuxième concert? Mais nalobi parce que artiste zela zela, non, parce que nga na part nalobi boye, zela, à part na yo te, biso na Maison Mère tobeta 4 stades. Pourquoi 4 stades? Papa Chéri abeta 3, so Héritier abeti ya liboso, ake na deuxième, biso abeta 4. Kendo tuna biso tobeta 4 poine, biso obeta 4, biso obeta 4. Bapaster kuso tolobi kuna porlopa oyo basalaka bastade, biso obeta 4. Kendo mpona nini lokwa defa abeta 4 stade wana? Omoni batente, omoni bango, eza omoni bango to ezosala zela na biso ezaki. Omoni biso to tobeta basale, biso bani bawenge, WhatsApp eza te, Facebook azali te, moto internet mpe azalaka te. So lelo ekomake bino ata tokangi foto totindi siko moto atali ando te j'aime boye na boye ndeko balosa mito bilobaloba oyo botuna pourquoi mpo bato bandi kokomanta ngo. So comprendre, Héritier azobeta, akobeta yango ata 200 ana carrière. Héritier, c'est toute la première fois histoire ya musique na moi ntango nabeta masolo ya baHéritier, ofo olongola bapapa Chéri donc baleko totya génération na bango, baFally, baFerre. Il est le seul artiste musicien congolais oyo a joué Stade de Martyr na deux albums. C'est Héritier, deux albums, deux albums a joué. Biso oyo bato tobeta Stade de Martyr na album moko, Werrason, tolongoli wana, eza bagrand. Toye sikoyo na cinquième génération. Yebisanga nani akozwa audace na vie na ye abeta concert ya Stade de Martyr na deux albums? C'est Héritier. Omoni ata baclan Wenge mobimba, ata moto aye na Jésus abeta stade, amemi Jésus abeta stade, alamuti Michael Jackson, ayebaki nabeti na nsima Héritier. Bango nyonso tu bana na kelele mabata zo comprendre. Bino tu boyebaki nabeti stade na nsima Héritier. C'est-à-dire, c'est l'homme à féliciter. Et tant que grand journaliste, Héritier, c'est l'homme à féliciter. Il a osé, il a parlé, il peut réussir l'homme à ça. Asala. Alors pourquoi Héritier na ba propos na lobaki tokotindika stade wana, tobwaki yango na la Zamba Play, tokotindika yango heure moko, nabwaki yango bakota ba aéroport ya Njili, tokotindika yango heure moko, tokodeplace yango na kotindika yango ye moko le jour J ya concert? Héritier alobaki ba propos wana, jeu de preuve, alobaki azolongola stade. Mais ba preuve yango ozoleta, jeu de preuve totindiki déjà ekepa Wera. Et puis ye moto ayo afungola yango te, boyoki te. Toyisi sikoyo, tozongisi le 27, totindika oka moto oyo omoniki aza danger, abima va, abima va yango. Soki c'est pas Wera te, kompo teke totindiki déjà eke, batiki yango mpa le roi de la forêt. Yango oyo apesi bino déjà programme, tozozonga sur na 2023. Oyo omoni ke ye aza danger, akende kolongola yango mpa le roi de la forêt. Moto alobi likambo esalami. Et puis ye mwa bokamwe ne kaka ya dimanche lelo mamoki teke ya programme ya le 27 août. Fati oyo soki bato mosusu oyo te, tobimisa ngo ta na 2023 programme na ba janvier toloba. Mais ya bien, après 2 jours atie bino mpe programme. Okoma te, atindi ake nango, apesa ngo deja papa na ye, aya korepe mpo aya kobeta wana. Boluka moto abeta avant ye te, tondima. Voilà, je suis avec Papy Le Prince, l'un des communicateurs a joué qui communication na stade ya Héritier Watanabe, oyo azo continuer toujours ko travailler na papa na mwana. En tout cas, c'est une bonne chose, le transfert le plus cher en tout cas, et ça lit bien. Mais tomonaki choix na ye ezalaki bina file mpo abanda. Te, eza mama choix te, eza bato oyo basepeli koya wana. Ta omoni nde ba concert, ba stade. Bina filaki ye moko. Azalaki nayebisa yo boye, omoni bina file ayebi makambo osala. So amoni moto asala mama bien, faut soutenir ye. Nde Héritier soutenaka ye mpe. Banabi boye, biso tout nde esala mo nde stade, mutu tout, ata soki babai peut-être bébé Chanda, ye aye na concert wana, Héritier ngo: "Ah, bébé Chanda pene concert na nga." Bamatiela podium. Ozongwana lelo bato ebele bakomaki kotya makelele. Nayese bango nini? Po to bamoni ke Héritier bapesi ye pouvoir par le roi de la forêt. Natala bikinto kuna ya TV oyo nga nasala boye, nabebisa jeunesse nanga, napesa nata moto boye aye na bioko. So le roi de forêt, ndako na ezalaka awa na lela mpe yo ya kotala ye te. Mwana oyo tomoni akomi kokende siko ntango, bon, eza peut-être oyo moto asuka mpe akoki kufa. Peut-être yo okomi, peut-être nga apesa moto mosusu, yo okomi osala yo moto okobénéficie nango. Ezalaka wana, mwana akomi oyepa na ye nde basala bopesa bino boyaka te. So jalousie ekota par rapport à quoi? Mpo bomoni ye azwi likambo. Donc c'est-à-dire artiste nyonso to azalaki na droit ya koya na kati ya concert Héritier, Héritier na droit ya kochérir ye. C'est pas kabina file gali oyo bayemba bona na Héritier azalaki wana kokeka na bango te. Pede nada bifri pomba leader ko bango botanga bango te, bokeka na bina file mpona mpo bolukaka mwa confusion. Ce n'est pas ça. Oyo to alingaka yana, alingaka mata na podium, alingaki baprésente. Ezaka biyo bo na yo baoyo baye mpo bino file na carrière musicale ya molai, azotala makambo Héritier azosala. Lobi ya nzoka mpe nakosala yango, yango fo naza na bolingo mpo lobi akosoutenir nga. So bino kosala kidanger, me boya bino eloko te. Kidanger bosala, bobeta mpe sali te. Mpo na minute oyo lelo, so totie na clan ya Quartier Latin, tomona kaka Fally moto abeti sali. So totie na clan ya Wenge, eza Héritier. So bino batie bino na clan nini? Bokoluki tolukila bino ba clan ya bébé Chanda kalami te na oya. Ferre azoya, azobeta année prochaine, azobeta ti le 30, le jour na juin awa. Ferre azobeta na juin. Et puis Félix Wazekwa, monstre d'amour, a annoncé mpe stade. Sanaka na voi na ngai, ngai na mpona kobetela bato te. Yebaki nga apa Wenge tuna mamo Héritier na koloba tuna osala bango promotion te, baluka ba porte parole na bango. Bongo na bano beta bango tu bana ba porte parole te, tuna bango te, luka bango oke ososa bango. Biloko ya bizwaka ngai nabetela bango masolo. O ngai nabeta masolo, so bato bafuti nga. O ngai nabeta masolo moko boye kaka motu mona tangi komona napesaka ampleur, tokutani mpe te, nazwa te eloko te. Ese na age na nga, Papi le Prince, papa na Fatu, papa na bai Musheni, zela nakeno papa na Prince Lai prêtre, zombwana prêtre na baje te, papa omba na sako oyo bamise babangaka. Donc nazwa nanga tana nabeta komba bato moko boye, bango babeta kombo na kende mpe na émission na bango, otuna mpe kombo na nga te, otuna te, boya otuna nga mpo boyeke Papi le Prince oyo alobi mokili mometalaka ye, mokili etalaka Papi le Prince. Faut Papi otuna ekombo na kende, otuna ngo mpe kombo na naboyi. Bamiluka bango mo bato bakotangela bango nga à part Wenge, tangela nga. Héritier wana, ata okeye pa ya CG na biso Junior Katakata, oke pa Maître Ninja Sikatene, donc Tapichu Musungu, oke Papi Mvula, oloki bango nyonso basoni kamanda, ozocomprendre bakoki. Soki Papi, soki olingi obeba na ye, en tout cas mikolo oyo, à part 20 oyo etangaka omeri Héritier, bato yango otangaka, baluka bato baluka badate na bango bapesa. Voilà. Ngai nayeka date moko ya bandeko oyo baosala bacritique contre Stade de Martyr, oyebisa bango nini? Nayesi bango, bomisala na bino, etali biso te, toyebi bino te mpe toraisonna mpe bino te. Chance bosala parce que bino boreconnaître biso. So boreconnaître biso te, bongo osala critique te. So napesa bino, moni bato nayebi te na mosola, eza lokwa oswana na esprit. Esprit azomona ma yo omona ye te, mpo yo nde ovandi bo, esprit akomona ma yo omona ye te. Bible akuta yesa yo: tout ce qui est visible, c'est pour nous, mais ce qui est invisible, c'est pour Dieu. Donc c'est so namoni ombabo, naomona ye, mais oyo eza visible, naomona yango te. So ngai naoke sola na bato mo nayebi bango te, mo te, nakomi liboma. Papi le Prince, année oyo bato babeti stade, so tobi totala par rapport ya qualité ya Stade de Martyr. Toza na vie ya stade te, toza mpe na vie ya bainformation mosusu. Depuis tobana stade, tolobi deya makambo ya stade. Kende na eloko mosusu. Non, non, on va évoluer. C'est l'actualité. Non, c'est l'actualité. Quelle actualité? Stade de Martyr. Quelle actualité oyo esalani? Ya Stade de Martyr. Ya Stade de Martyr. Boyo comparer, zela, ekocompare stade nini na oyo Wenge 4 fois 4 ebetaki? Je parle pas de Wenge. Mais olobi na nga année oyo, année oyo ebeti ya Wenge mo ebeti année oyo. Soki okima, so obi année oyo. Voilà, année oyo nasali kaya na biso. Ntango tooloba nini, yo mona motuni, oyebi na année, ntango otya année oyo na oloba ya nini, selo yo na conscience ya mosusu. Nga nayebi te, public. Oyo 4 fois 4 mobimba. Pardon? 4 fois 4 pour événement, première fois na vie après 25 ans, bamona Papa Chéri même podium na le roi de fo yango wana. Et puis elongoli bango, ememi bango ntina kati ya Pullman. So yokani, baloba nini? Ozoyesaka année oyo, yo mona motuni oyo conscience, oyebi ke na oloba eza Wenge. Soki yongo mpo bato bana obeta sale oyo, bana bapousse bato babeta sale, c'est Wenge. Soki okendaka na année oyo na yideni ngo komisanga na yideni babilo na bino mike wana oyo bosalaka wana, bana eza ba âge na nga te. Ngai na moto ya molai, ngai soki epane adodi yo tout. C'était la Papi le Prince oyo tozalaki na Papi le Prince. Bato batali biso, okoloba nini? Arrivé pratiquement. Tozali na fin. Tozali na mposa asisa émission sikoyo te, mais te, naokende mosika. Albert ayebi chapalo ezoningana, ezosenga ali bakomba, ayebi Albert chapalo eleli babi basoso ko kaba kaba samedi. En tout cas, bato balingaka Papi le Prince, en tout cas boyebi bino moko déjà nde nayebi. Parce que le premier Zela, okomokenda mabe fona banda na Wenge esika nasalaka koto, eza kaka affectation. Affectation, merci. Donc toi, bato to balingaka le roi de la forêt, donc na nini so nasa bino 2023, toadia na moroti ezoya, bozala calme, totikaki temps nde na se totikaki temps. Donc 2023 bokozwa yango. Entre temps, mardi, mercredi, jeudi, toza bongo na 155 cours de grand epai Toza Mbota, moto aliaka mpena. Donc dollar elala ti ya Toza Mbota. Donc soki boya, bokuta biso na Masimani, bacroisement Masimani Bakasavu wana, bokuta biso, torepeta wana le 16 na le 17 janvier, toza bongo na kati ya Idiofa. Donc mpo na Watanabe, boyebi kaka, kende na esi bino déjà les premiers oyo Wata, après oyo ake mama wa Angola. Tala l'idée nde azokende bavoyage par voyage. Après le 27 août, stade. Stade de Martyr, Wata osala bango mabe ti okóma na 5 Stade de Martyr, bango oyo batya make bazobetaka te. Mais oyebi tunangani, oyebi ke faut toseka bato ba contre artiste. Yango. Toseka bato ba contre. Te, toseka bao ndeni baseka baota boye, yaka na eloko moko na slogan mikolo: wata chou, wata bebe, telema totemi tozi, wata chou, wata bebe, wata chou, wata bebe. Atuka na minute oyo, bato tu balingaka Papi le Prince, sozala bezobenga ngai, numéro na nga, code ezala mwana nga kobeta 253 te, kende nga na Willi Musheni, plus ya Willi Musheni 97 067 16 44, soit plus ya Willi Musheni 89 99 55 194. Là, on a profité directement l'occasion na remercier bato balinganga, commençant pour mon grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo Mbese Zéro Fenea. Donc na remercier l'honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy, Bruno Lubika, mbongo propre, mbongo propre. Bon voyage, azongi déjà. Les représentants, voilà, bapanneau solaire na Congo, MDD Business Vision Itu, hein, napesi bambote. Na remercier Blandine Osako, pourquoi pas na ye mo babi. La, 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 la japonaise, Mireille la japonaise. Mireille la japonaise. Eh, Mouta euh, Mongo, manager brésilien. Mireille la japonaise. Eh, donc, la remercie un peu douce. Un peu douce, toi, du jour, déjà, ça, na biso. Et puis, massa na ngai, déjà, bon séjour, na kati, ça, ça, bon, madame, na Kandi, tout ça, vous. Eh, motema, maman Claudia, Kamesa. En tout cas, muta bota ba Percy, abota ba, ba Candice, vous comprenez? Donc, maman na biso, Claudia, ça déjà, awa. Apesi bambote makani na président d'homme na Lille. Président d'homme na Lille. D'homme na Lille, pourquoi pas France. Depuis l'île la France, pourquoi pas na Célène Foum de Paris, pourquoi pas na Guy Malela, hein, na Chiquito Bang. Nakobosani ale moi la Paris 16e, na opesi bambote espagnol Rive, Eric We na Le Poto, bambote makasi. Ombana chako mibale. Na baboso na vandi bona bi ata na za te bitumba nanga ezali. Mibale ombana chako de sénateur omba. Hein? Chako babi marché central dena na kati ya ville kopera moto apusana mpo bayoka te bango baza banani fo bandima na nko napesi yo bambote makasi esika oza wana epuis na remercie su makasi na ye moko yauli pensieme ya baleki yauli pensieme pourquoi pas na yauli opelela mtetelo ya japon na kati ya dublin ya garin kumbu ya roger mvumbi petit na bino yeyo nayesa bino tout bon nakobosana mpe bato na baoyo nabwana baoyo bobwaki te moto yaka kodeklare aza te parce que bopesi nga eloko te 2022 oyo nde ezosila boye soki bobengi botie kode te yeba 2023 tobwaka suba te mpo tozochange code bana Chapalo nyonso tout. En tout cas, merci na Albert na kati ya Chapalo, merci na Honoré, merci na vie nanga Claver, hein, merci na ye moko bavie na biso ba André, bavie Sipo, baprésident Sipo, napesi bino tout bambote makasi Chapalo. En tout cas, merci biso tout to se retrouver 2022 toza ensemble. Moto adaye te nini te. En tout cas, Nzambe a protéger biso lisusu tokende su na 2023. Obanda déjà campagne, toi déjà en plein campagne. Parce que pour le 27. Siko campagne na liboso to bana 2023 eza nazosaka bana Lemba, bana Matete, bana ya Limete. En tout cas 2023 yango. 2023 yango. Papa na biso mo moko botala muse papa Pierre Kangudia Mbai babi lelo tomona mpenza Matete minde mati ye Lemba minde mati ye Ngaba minde mati ye Limete. Papa Pierre Kangudia Mbai, papa wana tala keba koluka teke oyo mwana député moko akota lelo babandi mwana efaki epoto ye mo azoluka jeep zala na moto eza asa makambo ya ye moko asango na ndenge na ye. Papa Pierre Kangudia Mbai, première makambo campagne ya yango oyo to etikali wana tobanda. Tobanda mpe campagne na team wata. Botala tala nasali émission on a lobeli yango wana. Campagne yango yango na basesuni. Merci beaucoup, c'était là Papy le Prince Otozagi na. Vraiment, vous étiez nombreux à nous suivre. Bino boyoki boyoki mon Papy le Prince alobi, moi je vous aime tous. Kalate Fondation Aline Mwimba eza roya. En tout cas toza wana mpona kosunga bafemme veuve, bato baza koniokama surtout et Aline Mwimba pensé na bino et vous ne serez pas dessus. Et Andy Moke en provenance de Paris, tozali na Kin. Andy Moke na sœur na biso Merdi, sœur na biso Merdi molongani ya Andy Moke. Donc naposani te, boza ebele. Aline Mwimba, docteur Jackson Lubanga, Arnaud derrière la caméra. En tout cas nakobosana te, boza ebele. Imak Makengo nabosanaka te, boza ebele. Moi je vous aime tous. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Ostelmac.